bandeko ba papa ba mama pe bana nyoso bana ya mboka toi ba ete na mokolo ya lipanda ba tata na biso ya lipanda bazalaki na rêve pona mboka na biso rêve ya komona Congo moko monene etongami au cœur de l'Afrique oyo koseka pe botali na biso ezala totalement aligné na vision ya développement na ye mais na mokolo ya lelo tozongisima mingi ton komi lokola bibwele ton komi lokola bambwa baza koseka biso po ete tozongisima e bana baza kokufa bana baza kolela bapapa baza incapable ya kofutela bana kelasi makambo kilikili nyonso wana face na pouvoir moko aza ata mokete kokanisa susi ya population e c'est na lolenge wana nde population nyonso a répondaki na appel ya comité laïque ya coordination à l'église catholique po ete akoka komanikolakisa changement oyo azali na yango besoin e tozwi pe occasion ya mokolo ya lelo po ete topesa longoni ya na bandeko na biso ya katholike pe baoyo nyonso balandaki lolenge bazwaki courage ya kosala mosala wana pe kosalue mémoire ya bandeko oyo bakweyaki avec na bokasi nyonso na bitumba wana mpona koprotéger koprotéger démocratie na biso au-delà ya lutte wana ya changement bitumba lisusu ezali mpona kogarde fierté na biso nationale identité na biso lokola peuple toyeba ete tozali bato lokola bato nyonso te nzambe atia biso na mokili ya afrika avec identité moko ya monene et il faut tout protéger yango moto moko te akoki koluka kobotola biso identité wana en tant que congolais parce que esengeli na biso totonga congo ya sika congo oyo koseka ekozala kitoko congo oyo kolia ekozala sio na probleme te congo oyo komela mai kosakana bana kokende kelasi ekozala lisusu na pasi te po ete biso bakambi tokozala déjà a mesure ya koregle babiloko wana nyonso mpona population na biso mpona yango parti orange azali kokonsidere crise oyo toza na yango lokola opportunité monene tokoma page mosusu ya histoire ya mboka na biso na yango bato oyo baza kokamba mboka sika oyo biso nde population totiaki bango wana e population mpe toza na possibilité na pouvoir ya kolongola bango na esika wana donc yango esengeli na biso tomibongisama makasi po ete ntango tokokende maponami tokoka kosanctionne bato wana nyonso bazwa ata eloko moko te mabungu tulumu nene mpenza de manière à ce que tokoka kochanger classe politique oyo totia baoyo bakozala à mesure ya kobongisa devenir na biso et pour cela biso parti orange tozali kosenga ete fichier électoral na machine oyo babongisi mpona koyiba bavoi ya population ezala audité ezala audité avec baespert moko indépendant baaccepte bango et na présence ya opposition na sous contrôle ya communauté internationale avec présence ya OIF Nations Unies Union africaine na Union européenne le parti orange azali ko rassurer population nyonso akotia tout en œuvre de manière à ce que ba stratégie nyonso bakosala po ete bayiba baponami ya population congolaise ezala en échec monene e échoué nyonso parce que tokondima tricherie wana te et le parti orange aza korassurer population na biso lisusu que tozali na vision monene mpona ya congo toza kobenga yango projet congo d'ici 2030 et projet wana nde tozolinga tokoka kopartage yango de manière à ce que biso banso to nous engager tokoka kotransformer devenir ya mboka na biso congo makambo nyonso etali mboka ezali na kati ya projet wana po etali makambo ya mboka ya banoko oyo tobengi belgique tozali koloba ete biso na bango tozala barelation historique barelation wana il faut tointégre yango na kati ya projet ya développement na biso e toza kosenga epe na bamboka nyonso oyo basinya accord ya schengen bato wana na bakanisi na bango batala baaspiration ya population non pas ya pouvoir oyo ezali déjà démissionnaire na mission na yango et toyeba lisusu ete nazali koaffirme yango que en tant que peuple identité na biso ezali ya grandeur toza peuple moko monene peuple moko ya ngui
Bouya, peuple Mukoma Kasi. Tous les matins, le col a battu Pélé, Bassako Ligabo, Kiti Sabiso Nassé, Bisoto Tika a toujours à Otele. Malgré la médiocrité, Bassako Ben Labiso Nassé, Toye Bako, tout ça, l'identité à grandeur, tout Tika a ligné l'identité à grandeur. Et tous à la Lika était parti orange, Azako Mema, réveil d'une génération, mon pépé Asika. Oye, son Gisabiso Nakati a identité, il y a grandeur. Pour être Bisoba Soyango, ce qui est tout Simbani Maboko. Tokotonga, le lenge longobani, bokanabiso to lenge kolo. Tikete nzambe, asunga, bokanabiso, pe biso, population na emotimba, la pesibino, otontimiki. Merci.